Oui, à Massamba, quand initiative on est de Bandion Gaboye. En tout cas, bande koto bouger la journée mobimba. Que nzamba kosunga. N'importe que si koto kokela, oyo to iko sala kuna ko épauler to kuna ndeko na mission ya to kanisa nganga na zolba ke ya mwana. Ngai wana nazali kobelela o moto te azali ndeko ya nolangai bokozela se mokolo na kowa o boya kolakisa lakisa nde misolo lisumu ezali kowapi bandeko soki bosalisi nga ntango naza vivant bokozela se mokolo na kokachwa boya kolakisa ya bino bosi makomi na nzambe elobi na Jean chapitre 14 verset 1er moto nyonso oyo akotami na nzela ya mwasi mikolo na ye eza mokuse na se na moi mpe etoni bapasi mpe koningana mabe ezali wapi bampangi ya vesa soko bolakisi ngai koloba misi bokozela se mokolo yango oya koloba bilobaloba nzakomba okeseji chekotwangisano emano viva mokili makalamba emano viva nzambe alingi bongo salisa ngai ntango nazali na bomoi kozela te nakufa bongo ya kokunda ngai wana ngai na sanduku nakoyeba na ngai rie emonu viva emanu viva mokili makalamba emanu viva nzambe alingi bongo lelo nayoki somo mingi lelo nayoki motema pasi chekokei otiki nga na mawa chekokei otiki biso na mawa mitema liwa mpona nini boye omemi moto kuta alingaki na ye te alingaki na ye te aliwa aliwa liwa yo mabe liwa yo kolo nzambe na gaye teko kufa kaka boye peza mokili makalaba awa yo tozepela na makambo ya baninga pati ya baninga ezotala yo ezeko biso mpe tokolia mbobo na pati na yo yo liwa pwani oyokaa te boni mutu makasi liwa naluba noni wanika biso bakomedie tika biso ko mbala oyo okenda te epai ya ba pema na kimia liwa etika mutu makasi memi yo mpe teko mase baleli yo teko oui alo nabengi yo moko responsable ya liwa mpo nayebisaka liwa akamata vie nano oyo ayokaka te sikoyo natindi ye akamata ye ake kokamatela ngai teko matondo teko ndeko na ngai oyo yali mongonga ndekola yo ngati ya bateke ngai eza pasi na motema bandeko aya teko ozoselenga muli mpona nini yayela ngai eya teko no cheko nandimi te cheko okoni boye mpona nini luka ya yo pokoni vie kendi bacheke oyo nzoto eza kosirkile na mondi na biso nakela cheko na monyango nazwi traitement ngai na biki me cheko ke wapi cheko cheko soki na yeba
nalobaki yo nalingaki nasomba taliwa ya présent Tcheko otika ye emano viva wo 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 mokili makalamba wo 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 emano viva wo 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 nzambe alingi bongo wo wo ya yo ya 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 yo ya ya oh ya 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 yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya ya oh ya ya Tcheko Matondo kwenda Kemboje oh kiaje tata wele ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya ya oh ya ya oh liwe yo mabe o meme libiso vraiment Tcheko Matondo Bana Congo bazali dekolela epesi mpasi mpema wana mitema c'est vrai weko tokomona yo lisusuka yayo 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 Tcheko Matondo mukedilange Meselanga vote na sans souci Meselanga vote na Koko Kalala Meselanga vote na Baeba Kenda Motema pasi Motema pasi Ah Tcheko Matondo mukedilange Ah Ah Tokanisa bakolela yo Jipe Masamba akolela yo Alegra Fomi akolela yo Enzambe na bomo ye Yayo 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 Pasi ya Tcheko Dala mpilengene bikabetu Samunaki Ngepanda tout le temps Na makambo ya tokanisa Ngepanda na makambo ya matanga Kutubila batu mefua Kubu ya vide tubilenge Tata tubilenge ya Tcheko Ah Eza aya pasi na motema tomoni leki oyo koemerge kasi yo nzambe alola apesa yo bomoi molai yo oyo mesani kope kosala baninga mabe Tcheko nazangi oloba Tcheko nasalika koondima pase ondima basete banzambe baboba yo nayebi kotiki biso douleur douleureuse Tcheko nzambe alola ala protege yo tokobosela kote mokolo moko te Papa Tcheko Papa Tcheko ngei wapi Papa Tcheko Zabaranga ye Papa Tcheko Nana sali ya boye Papa Tcheko Nzambe pourquoi beba komedi likambo nini toweli nini na mokili ya Nzambe ta Tcheko yeyo akei mobesu Tcheko ndimi okenda otika historien Tcheko ndimi okenda otika bose kanso mombomba ilako yeyo zolela Tcheko Ah tata Nzambi Yai ni mambu yai mekumle betu na suka bubu yai Meleka mela muka Bamebokila muna president na munu Somene minase metre kazi Oh, septième bagarre. Hey, mambo afwe. Je comme vous formez tout non président. Non président ya mambo lufu. Hey, Tcheko. Give me salabe to play someone in Tcheko. Yayo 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 Ah, liwa. Lelo kamati Tcheko lisusu akei. Zambi wa bana banshi. Lelo watu chikidika bitujila wetu tutu etwani ujina jikela Tcheko Matondo mwakijila mwanebu asomba kumpala kweba ni banshi ba mujulu Tcheko Matondo tetu bana bakapika pinga la soso officiel tuli balor bakukujila lelo Tcheko Matondo kwenda Kemboje oh
kiadie tata wele yayo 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 oya bakomedia inarumba juyo yako cheko unayenda paka vile yayo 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 yayo. J'étais à l'Ancelé, là où je me repose en paix. Nayoka nouvelle Tcheko à Goufy. Mais comment Adadjagadema, pourquoi vous mourrez tous comme ça? Va en paix. Et c'est quand vous comprenez. Il y a ça, Bango, le peuple d'abord. Adadjagadema, au nom du peuple congolais, repose en paix Tcheko. Oh, quelle tragédie! Je peux tout accepter sauf ta mort inopinée. Tcheko Matondo, c'est ton frère, ami et complice qui te parle à cet instant. Tonton Los, va en paix. Tu as laissé des traces dans mon cœur que je n'oublierai jamais. Tu as toujours été à mes côtés pour partager les micros lors des cérémonies, nonobstant notre travail de comédien qui nous a toujours unis. Repose en paix, je garderai toujours une pensée pieuse pour ta mémoire. Adieu.